Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Nakatia banalise toujours objective. Ba maman ya TikTok. Bino batuboza ko jalouse Cindy Lecker gratuitement. Cindy ayebi binote. Kofi ayebi binote. Famille ya Cindy ba ayebi binote. Famille ya Kofi pe ba ayebi binote. Bozo sala zuwa ya nini? Cindy oboza kufinga matin midi soir. Abimisi nzembu. Boyoki nzembu. Mon bonheur. Bonheur ya Cindy Lecker eza ebandeli na lettre K. Kofi Olomide. Boko mata, boko kita. Boko lala, boko lamuka. Kofi asia ponaki Cindy Lecker. Et puis Cindy Lecker asia ndimaki kozala mwasi ya Kofi Olomide. Boko chanje yango te mama. Bino ba oyo ba waru surtout impoli. Toza na deux catégories. Ngana sina constaté makambo déjà. Ba, ce n'est pas tout le monde oyo baza sima ya falinde baza ba jaloux ya Kofi Olomide. Soit baza ko s'apprendre na mwasi ya Kofi Olomide Cindy Lecker. Non, ce n'est pas tout le monde. Eza na ba jaloux oyo ba mama moko boye donc bazalaki na espoir ya kozala pembe basi ya Kofi Olomide. Bazalaki na espoir un jour bazala pe pembe ya Kofi. Mais Kofi atikala jamais kotala bango, atikala jamais ko considérer bango. Mais bango el baza komona makambu oyo Cindy Lecker ska akomi kozwa pembe ya Kofi Olomide ebotizwa. Zuwa wana sika baza ko manifester yango ya koya ko lobabilobela pona soki mama alia soki koko apa mama alia baza ko loba pe na mwa sho soki Jael sho a continuer azana raison aza ko déclarer ba pap mama na obanda ko cheska ba video na bino na ekran nga comme ça ba tubaye ba bino comment expliquer yo mutu mubimba oba o jalouse mutu aye biyote Cindy Lecker ye aponi Kofi Olomide boyo kananu nzembu wana mubimba pobo comprendre la personne ya Kofi Olomide mwana mwasi oyo asali definition azako décrire Kofi Olomide oyo bino bozeko bozo finga chaque jour bozo fingo ndire bolingi yete boza na posa na yete meya la kisike l'homme là c'est l'homme de sa vie. L'homme là où bozo benga Kofi Olomide c'est le bonheur de c'est son bonheur pour te bonheur à Cindy Lecker yemo kwa lobi yango eza Kofi Olomide. Pourquoi ça vous fait du mal? O ayembi ba esanite papa mama yo ebi esanite makambu ya mabe yo olalaka papa mama surtout bino ba oyo bozolo ba bilobela ba ebi ba salite bino bo ebi miziki te boyo kana bino miziki bo sepela jalousie eme mabino na dimension mususu te boko ya ko prike krize ya pamba Cindy aponi na e deja mwana, adok mwana mama ami pe a son ame. Apona deja Kofi Olomide. Yaya soki ya Rufini Agbepa. Ye asi aponi marifa na Londres, famiye na e ya mwana. Depuis to yebi Kofi Olomide, c'est un monsieur de succès à succès. C'est un monsieur qui est aimé par toutes les femmes d'Afrique, toutes les femmes, toutes catégories confondues. Elles à la bana ba ministre, basia ba ministre, basia ba président, bana ya ba président, basa kolinga Kofi Olomide. Batouana nyosu, Kofi n'a même pas vu tous ces gens-là, mais regarde na ye, ils avaient Cindy Lecker. Ils ont l'angobinoté. Ba mama ya TikTok. Yebisa ngana no Kofi ke ne kolinga mutu oyo aza chaque jour na TikTok. Vina eza TikTok. Bozo finga mwasi ya Kofi Olomide. Bino bagulu babase ba warrior. Bozo bosa na ke fali pupa aza na mwasi. Oyo aza koloba ke soki papu papu soki Jael show. Ero za kufinga mwasi ya Kofi Olomide. Ozo bosa na kiozana papa na yo soki fali pupa aza pe na mwasi.
ngana za ko pesa bino conseil simple histoire oto yebi pona sindi le cœur ba histoire sombre na ye ti lelo to tikala jamais koyoka yango pendant que abotami pe na Congo wana akoli na Congo bato ba yebi sindi bazali botikala jamais koyoka ba bêtise pona mwana mwasi wana. La seule leçon autoza kozwa na makambwana, c'est une femme qui est venue d'une bonne belle famille, une fille bien éduquée, une fille qui s'est respectée. A se respecta ye moko depuis ba bas âge tina a komi na kofulomide, une femme de respect. Botikala jamais koyoka aza mutu ya couloir. Totikala jamais koyoka ke non azala ki mutu akomela masanga. Te makambwana nyoso totikala koyoka ye nango nakati te. Toyebi aza mwana mwasi aza ya mutu ya ba eglise, aza mutu ya ba korale. Yango de tozo yoka na ba pase na ye. Pase oyo tolobaka pase amer. Sindi leke raza nango te. Ere boza ko es nani mwana mwasi oso ki jael aza ko yana makambo. Aza ko loba, aza ko chauffe, aza ko chauffe. Boza ko bosa na ke fali. Aza na mutu sima na ye wana. Oto zo benga nana ketchup. Aza na mutu, fali pupa, aza na mwasi. Kombo na ye nana ketchup. Me kome, batu oyo balingaka kufi olo mide. Batu oyo bazako soutenir sindi leker. Famiye oyo, ya fali, ya kufi olo mide, na ya ba sindi leker. Bazana maîtrise. Maîtrise makasi. Malgré bozako finga bango, banan ba répondre binote. Eza ko lakisa maturité ya ba fani ya Koffi Olomide. Parce que so ke zala ki batro bazangi maîtrise, bazangi maturité, nde nana ketchup deja lelo azana kati ya problème. Parce que mutu nyonso na monde ya Congo ayebi passé sombre, passé amer ya nana ketchup. Ba video eza na réseaux sociaux. Eza sou ya kobombate. Ba image eza ebele ba video. Mais comme batu ya Koffi Olomide, légende, baza na sagesse, balingi kokota na salité te, baza ko pesa bino temps. Mais loko na kosenga na bino, o surtout Jael, mama na bino, o bozolo bazo ki aza komanda. Makambo aza ko sala na kombo ya fali, e risque ko koute ye cher, na fali pou, parce que répercussion oyo ye akozwa ekozala nde na maboko ya fali, ekozala na maboko ya fali parce que Koffi Olomide aza pe na posa ya respect. Koffi aza na posa pe ba respecter mwasi na ye. Boni bino kaka nde boza na pouvoir pe monopole ya kofinga ka basi ya batu. Bino boza na monopole ya kofinga ka ba mama ya batu. Bola kisabiso place nini oyo batu ya Koffi baza kofinga mama ya fali. Bola kisa place nini batu ya Koffi baza kofinga mwasi ya fali. Mutata mokote. Mebino ba Jael boza kofinga Koffi Olomide ozo finga pena mwasi na ye. Sika soki batu ya Koffi babandi ko replike. Bokolo ba Koffi aza jalou ya fali. Soki lelo Koffi Olomide lobing yepe alingi ko replike azana droit ko defendre moi si na ye asali replique boza sirke boko se lamentete parce que lamentation mingi eyaka epa euta ke pa fali lamentation mingi eko uta kuna eloko naza ko senga na bino bandeko o bolinga ka fali pupa bomeka ko resaisir mwana mwasi soki Jael eraza ko finga mwasi ya Koffi Olomide. Bosa atande na eloko mususu te apare ba atake pe oyo boko sepela nango te. Bato ba kozala blese, e kozala kofite, eza sindite, eza falite, eza nana kechapite, eza bana. Imagine toa mobimba ya kominote ba banda kofinga nana kechap. Bana na iba za koyoka, makamba za kofinga, bako banda kotuna mama. O eza pase na oya solo parce que batu bakoya na ba preuve bazay belé bakoloba bakotémoigner makambu wana boza capable ya kuasimer est-ce que boza prêt ya kotika bana ya fali bayoka ba bilobela o batu bakoloba na réseaux sociaux na makambu ya mama na bango asala
Iloko na kosenga na bino, bino bobo lingaka mingi, ba vre fani ya fali ipupa. Soki mwaeza kubengana, mwana mwasi wana bubengana ye, ava eza la trotar. Paske Kofi osi aza mwendre te. Soki alingi ko replike na likambu, Kofi ne pa mwendre. Ayemi nenge ya jonglaka. Omoni awa, Kofi laki na probleme na bana na ye, Fali a profite na okasyon wana, pona koyokisa, Kofi olomide so mote ma pashi soki nini. Mwana nenga ayeba kite, ayeba ki je a Fali te, akota ki pe na je wana. Tu mwana ki o makambo yaki, ba makambo nenge bimaki, me Kofi toujou ki reste egal a lui meme. Tout a proteja sa fi, aloba ki nini, botika bana, botika makambo ya bana, so bozana posa ko loba, boya ko sadrese na nga. C'est ça la grandeur à Kofi Olomide. Mais so, imagine toi ce que so, Kofi le lobby a qui n'est pas baké na lelo. Pour afin d'aller na falite a ke kobimisa baké na même bango na ba restaurant soit na ba shopping a sombeli bango e kobima ndenge nini na communauté encore Kofi mutu abandi makambo te, eza kozala makambo bandi pa ya Fali. Nani mutu akobima sika na tor? Paske, soki Fali, Kofi asimbi plasi o eko sala motema pasi mutu lokola Fali, eko lobisa kominote mobimba, eko lobisa Afrika mobimba. Wana eza biloko ya Kofi Olomide. Alors, koderanje te, mutu oyo azana posa ya ba replique te parce que replique ya Kofi Olomide ce n'est pas replique ya kosakana nango ngam tuna bino Gilmas na lobina ngaka kona koloba oyo azana motima koyoka ayoki na ye